Congo Esengo TV. Nasengi ba Congolais nyonso bolanda Congo Esengo TV, TV oyo ezopesa biso sentiment ya politique. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. TV oyo ezolekisa makambo ya bien bana mboka nyonso bosoutenir Congo Esengo ndenge nazoloba boye Jean-Marc Kabunda azolanda ngai Augustin Kabuya azolanda ngai eza télévision moko eza neutre eh, ezokipe te libre opinion eza na opinion na yo bakotikela yo olobi mais peuple congolais nyonso to soutenir Fatshi champion. Congo Esengo TV. Balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Mbote na bino balandi ya Congo Esengo TV. Tomonani lisusu lelo na masolo ya sika. Toyambi mpo na bino lokola momesano, hein? Mwana ndako mwana ya Congo Esengo TV amesana ntango nyonso koleka awa na Congo Esengo TV. Eza bongo président Bill Mayombo, président ya ba parlementaire debout ya UDPS. Ye nde toyambeli bino lisusu mokolo ya lelo mpo tobeta masolo ya sika. Mbote président. Bonjour hein, Belinda. Président, bonne santé. Bonne santé à UDPS. Santé ya nga moko eza kitoko ya UDPS eza kitoko koleka. Euh, puisque bantu mokili mobimba emoni ke santé ya UDPS eza kitoko mingi. Na ba dirigeants na biso toza na bango santé pepele. Tobeta masolo ya 38e anniversaire ya UDPS. Elekaki ndenge nini? Non, eleki kitoko mingi. Puisque bantu ebele bandimaki te. Ti na kati ya libota bamosusu bandimaki te ke non libulu wana ekoki kotonda. Etonda mais moto atondisi yango eza Werrason. Mais ngai nazokamwa avant Werrason aya donc ko stade ezalaki mpiaka donc tant cas de la forêt akoti stade mamo esali plein. Te wana ezali yo puisque ye moko Wera ezali ngai te. Ngai nalobi boye ye moko Wera aprogramme akende kobeta musique kuna na na martyr soki ekotonda eza libulu ya monene. Mais Wera asala déjà ba plainte. Asala jamais plein etonda libulu. Wera asalaka déjà ba plainte oye kutu kosolola masolo Wera te. Non non toza na Kinshasa awa yo nde moto obandi. Makambo ya plein. Toza na Kinshasa awa namona babeta babeta ata ntango basanganaki bango nyonso donc batondisa. Non Wera na atondisa te. UDPS nde moto atondisi. Donc UDPS na ba organisation mosusu lokola église catholique mpe namonaka ntango basalaka biloko na bango wana batondisaka. Et puis na moment oyo tozali c'est un défi oyo tolobi ke bon yo ndeko ya PPRD kende mpe otondisa ba martyr puisque awa tozwaki identité UDPS ezali cache te. UDPS toke totondisi tolingi mpe parti mosusu akende mpe kuna alobaki ngai yeyo na ye natondisa martyr oyo tosali wana ezali na signification nango puisque bato mosusu bazoyeba te signification na bango mosusu c'est un avertissement ya koyebisa bato ke non UDPS ezali machine politique. UDPS kosakana nango te puisque ndenge Mabunda asalaki wana etikali kaka tokende kokanga nani palais du peuple wana puisque palais wana Mabunda asala ya nini parce que toza na lisolo ya 38e anniversaire. Oui, puisque palais wana eza ya biso. Mwana ozokima nde wana toponaki 38e toponaki 38e anniversaire na biso ke tokende kocélébrer yango na stade de martyr po inviter po to se mesurer. Eza kaka Wera te tokoka koinvite mpe bato mosusu. Supporters pa Renaissance, merci na bino parce que babi bango mpe batondisaki stade. Non non, Renaissance elingi koloba nini? Ngai nazalaka fanatique ya Renaissance. Parce que tomonaki présence ya évêque Pascal Mukuna. Ngai nazalaka déjà fanatique ya Renaissance. Donc ntango ozoloba par exemple ata ACK, ACK bacombattant UDPS bazalaka mpe bandimi ya ACK. Donc bacombattant UDPS bazalaka mpe bafanatique ya Renaissance. Eza Renaissance ake kuna te, ezali UDPS. Donc nyonso azwi identité ya UDPS nde akendaki kuna. C'est ça l'identité. Omoni tolobaki ezali fête. Fête babetaka ngo bafetaka sa musique. Fête bainvitaka ba musicien, bainvitaka ba groupe folklorique ou invité banani. Bon, on a préféré Wera, c'était un ami avec qui tozalaka na ye ngonga na ngonga. Ye pe tendance na ye déjà na motema na ye aza déjà UDPS. Ata soki alobi yango nano officiellement te, motema na ye déjà Wera azalaka déjà UDPS. Ondima te pourquoi? Omoni président nde monoko. Non non, kondima eza ndenge nini? Ndima ke Wera na ba supporters ya Renaissance nde bayaki kotondisa ba fanatique ya Werrason na ba supporters ya Renaissance nde batondisaki stade wana. Nayebisi yo nga moko Nazalaka fanatique ya Mazembe na Renaissance. Biso tozalaki baimanie. Ntango bacreye Renaissance, nake na Renaissance. Donc okolongola ngai naza combattant UDPS te. Donc sikoyo nakendaki deux personnes kuna, en même temps naza Renaissance, en même temps naza combattant UDPS. Mais lelo olobi susu. Donc nde wana nazoyebisa yo, nde wana nazoyebisa yo que quelqu'un qui prépare sa fête, il invite des musiciens. Bamusicien. Fête ezalaka nini? Ezalaka sa musique. Akomi moto ya UDPS, et pourtant Wera kala UDPS, boboyaka Wera. Non, le problème qui est là, donc azalaki na tendance na ye na moment oyo tozolinga bato nyonso na baoyo bazalaki na PPRD. Non, non, bato nyonso baza na PPRD, mais est ce que nandimi Zakari awa? Zakari, nayebi soki Ah, donc c'est que président Bill Mayomba boyi mpenza Zakari. Donc yo boyi Zakari? Zakari, nayebisi yo, soki UDPS ekokufa mpo Zakari aya, il faut ekufa, puisque biloko abanda kosala ezalaki mpo apanza UDPS, tokufa libela. Et en plus de cela, avote ata kovote te. Ye azalaki akosaki exile ya lokuta. Ayawa aye kosala lokola putschiste oyo totondisa Martyr na baassociation mosusu sa contacter UDPS. Omoniki ayaki lokola ndoki ya moke. C'est pour cela toyebisaki badirigeant na biso, tobeta UDPS na stade wana mpo tosala défi na bantu wana. Mokolo mokolo na koyoka ye azotanga makambo ya UDPS, nazosengaka bacombattant bazwilanga monyera alataka wana. Ye il faut alata bosalino oyo abandaki koyebisa biso ke non, bazoloba yo Félix aza combattant, azwaka mbongo na parlement. Alata tenue wana, achange bato ya UDPS mpe bolobaki bobanda olata lisu moniere te. Ngako na kamwe, namoni oleo na moniere, parce que na émission eleki olataki no mpe kepi, bozongelisi. Mama, nazoyebisa yo, moniere ezali lokola tenue Mais boboyaki. Officiel. Nani aboyi yango? Boboyaki yango. Nani acommuniqué? Bino bokolata lisu moniere te. Non, moniere ezalaka tenue de combat. Soki nalingi kolata civil, nazwi kepi, natie na mutu. Soki tobandi kobeta hymne national ya UDPS, hymne na biso ya UDPS, soki naza na kepi, na kolongola. Mais soki naza na moniere, na kolongola te, puisque wana nde tenue na biso, nde symbole na biso de combat. Soki omoni kaka makambo eye ndongo, okomona ata président de la République akobeta monyere na motu, yebaki mikolo wana eza na likambo moko eza nungunungu, il faut atia tenue de combat. Oyo eza tenue de combat. C'est pour cela, na moment tozoloba awa, bon, nous jouons tous les deux rôles, du pouvoir et de l'opposition. Avant 38e anniversaire, tozalaki no na émission awa, olobaki en tout cas bino mpenza bokotondisa stade, et puis ntango bokotondisa stade, présence ya président de la République ye moko Félix Antoine Tshisekedi akozala wana. E tomoni absence na ye ezalaki remarquable na kati ya Non, ya yo problème eza nini? Soki ye ayaki wana, balingi balobaka non, influence, puisque azalaki Mais yo olobaki akoya ti. Tolobaki azali invité, il n'est pas obligé nécessairement de venir, puisque lui est le symbole de l'unité nationale de toute la République démocratique du Congo. Et l'UDPS est représenté par les dirigeants. Bango pe bazali pe na nani na mpifo ya koloba ke non, il faut batondisa mpo bamona ke bazokoba bien, bazosala mosala na bango kitoko, eke biso bacombattant UDPS toza na bango confiance. Président de la République azala te jour wana? Non, ce n'était pas nécessaire, puisque soki ayaki, bazakari balinga baloba ke non, batondisaki puisque président ayaki. Bango président ayaki te, il fallait basala manifestation na bango. Parce que Wera azalaki wana. Ah, Wera eza koloba pamba. Tokoka koinvite mpe ata Kofi Olomide. Batonda mpe mpona Kofi. Non, mpona Kofi te. Donc olingaki fête ezala sa musique? Mais avant musicien. Non, non, yebisanga nano, yo olingaki tosala fête sans musique? Est-ce que une fête sans musique, c'est une fête? Je ne sais pas, à votre entendement. Ya biso fête, toinvitaka bamusicien. Donc ata bamatanga na biso, toinvitaka bamusicien baye. Donc bato batondaka na matanga mposi bamusicien ayaki? Musicien, c'est pour argumenter, asala kaka ensemble de sons agréable à l'oreille, esili. Donc ezalaki te ke non, influence na ye nde aye na bato bato nini. Donc ye akolokela biso. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi, ntango alansaki message de vœux na ye, alobaki 2020 eza année ya baaction. Pourquoi depuis alobaki bongo, bainvestisseur bazoya te na mboka? Yo ozomona yango te? Bazoya te. Non, problème ya action eza kaka investisseur te. Il faut des conditions, des conditions, kodonner bacondition ke bainvestisseur baye. Au moins déjà appareil judiciaire échangé, bamosusu balekaki na baécran, balobi o premier ministre akocontresigne yango te, puisque anommé yango, asali consultation te. Donc mpo na yo, action eza kaka yango wana moko kaka wana? Mais c'est ça le socle même du pouvoir, de la démocratie, de la justice. Un pays sans justice, donc ozomona te ke tozalaki dans un jungle. Lokola justice esalami, il a signé l'ordonnance aussi réglementant les affaires en République démocratique du Congo, le climat des affaires. Voilà, donc biloko oyo basigno, bamindele bazozelaki mpo baya koinvestir, bakoya ngulungulu te. Omoni mpe apupuli kuna na Est, banani, bapoche nyonso ya résistance ya barébellion wana, topupuli yango. Mwa climat de paix ntango ezokoma, puisque investisseur azalaka lokola animal peureux, akokoya na mbongo na ye, abwaka esika bitumba ezali te, esika désordre ezali te. Il faut mwa kimia ezala, amona moyen ya koya. Il y a encore du temps. Ayez vos apaisements, les actions vont commencer sérieusement cette année. Merci beaucoup. Et pourquoi bino nyonso botelemelaka Vital Kamerhe? Pourtant aza allié na bino. Non, Vital Kamerhe, c'est notre allié. D'ailleurs, nga na viaka ye mpona makambo mosusu, puisque quand quelqu'un crée un parti politique, il le crée pour la conquête du pouvoir. Malheureusement, ntango tosali na ye alliance, ezalaki ke non, ye azala, soki togagner avec la majorité, azala premier ministre, azwa ministère mosusu mpe ya poids, de façon que peut-être na 2023 échange ezala. Mais malheureusement, ntango tokei na élection, on n'a pas eu cette majorité là on a gagné quand même la présidence de la République. Antoine Tshisekedi Tshilombo, na bolingo, puisque aza moto ya bolingo, ye azalaka shosho te. Soki il te donne confiance, il te fait confiance totalement. Alobi mbo lokola esali bongo, nazwa ata ndeko oyo, atie ye directeur de cabinet. Azwa ata ndeko te, parce que aza motu oyo bazalaki pendant bacampagne na bango, batambolaki bango. Mibale, accord wana ezalaki ya directeur de cabinet te. Azwi ye par pitié. Directeur de cabinet te. Il y a par récompense. Non, non, il y a le haut et le bas na ki directeur de cabinet wana. Omoni, quand le président se met président de la République, il nomme donc un directeur de cabinet. Makambo oyo ya se, c'est le directeur de cabinet qui s'en occupe. Conséquence, bacombattant ebele ya UDPS bazo se retrouver te, puisque ye azozwaka bato ya UNC, azotya kuna, puisque aza moto oyo qui est ambitieux politiquement, qui veut être candidat en 2023. Azozwa ba oyo baza pete na obédience na ye, azotya kuna. Bacombattant UDPS bazo se retrouver te. Kala ya liboso yango wana, inconvénient ya liboso, puisque il fallait ye atikala ata coach ya bato na ye libanda, ou soit abimi vice premier ministre, ministre, je ne sais pas, ya communication, ake kuna. Mais malheureusement, batie ye lokola directeur de cabinet. Donc, et puis aza moto asongisongi. Moto asongisongi. Sikoyo ntango aza pembeni ya président, ata bacomportement na ye na TV, ngai nasepelaka nango te. Okomona kaka ata manifestation soki ezali, aza na tendance ya koyaka kosiffler président eloko na matoi. Badirecteur ya cabinet ebele baleka, tomona bango biloko wana te, babanda ata koyebana te. Oui, sikoyo ntango azovanda na ye, na monoko na ye kaka Kabundu wana aza malamu te, Kabuya aza malamu te, faites attention, ye nde akomi malamu. À ce moment là donc c'est un homme très dangereux. En même temps, il joue, et donc il joue pour gagner et pour préparer son électorat, en même temps très dangereux pour éliminer politiquement l'UDPS. Donc yango bozotelemela ye, parce que ye ndenge aza na se na comprendre bien, bomona ondira yo. Non, non, wana, wana, président de la République. Ce que je donne ici, c'est mon point de vue. Oyo nyonso bazotaxe ye, oyo détourner, oyo asali boye, asali boye, il joue encore des présomptions d'innocence. Mpo na ngai, oyo na confirme eloko wana, il faut justice esalama mosala na yango, baenquête esalami, batrouve main dans le sac, à ce moment tokotaxe yango. Mais ndenge toyebaki, tomonelaki ye, toyebaki ke non, c'est quelqu'un qui était devenu na santé financière un peu moins mobulu. Il voulait se refaire rapidement. Akoloka kose refaire peut-être rapidement nde na bacommission, peut-être ake kotutama mabaku mabe. Abosani ke oyo pouvoir bazo exercer eza pouvoir oyo eza accompagné par le peuple congolais, puisque biso toza na moto oyo akopekisanga te oyo kotanga Kamerhe te, kotanga motu boye te. Bushabe, batangaka ye détournement ya 32 millions ya SNEL, asalaka nini? Bien que balobi ezalaki ye te, il avait démissionné. Mais ce qui m'étonne est que mon frère Kamerhe n'a pas cette culture là cette humiliation là. Okei na bangulupa ebele, moyibi, moyibi, ata soki oyibaki te, un sursaut d'orgueil, olobi non, c'est comme ça, moi je démissionne. Tu déposes même ta démission, c'est aux autres maintenant ya kobondela yo ke nozonga, bakoseli yo boye na boye, basali yo démenti. Mais ye sikoyo aza lokola avec un acharnement. Tozela baenquête ya justice. Soki bablanchir ye, c'est un homme quand même très souple, c'est un renard politique, il sait s'y prendre. Mais eloko esali nga mabe, bato na ye bazoloba: "O oh, bosali 37 ans na opposition, bobanda kogagner te." Mais M. Kamerhe n'a jamais gagné. C'est un bon accompagnateur. Parce que vous travaillez pendant 37 ans, vous travaillez ben vous gagnez. Tu peux être un bon accompagnateur qui ne gagne pas aussi. Tu peux être un bon accompagnateur. Mais Kamerhe t'a accompagné bino na élection. Mais ce n'est pas un problème. Ko accompagner biso elingi koloba te soki accompagner biso, soki oyibi, totika yo. Non. Oh, mais soki oyibi, donc c'est que bo confirmer Kamerhe, Vital Kamerhe ayibi. Bato bazoloba. Mais il joue encore de présomption d'innocence. Après ba enquête ya justice, tokoyeba soki ya solo aza moyibi to aza moyibi te. Bino mo bozotelemela, bolobi bosala makambo ya lutte, bosala lutte contre la corruption, pendant que bino moko boza accusé na makambo ya 15 millions, bino moko boza accusé na makambo ya saut de mouton. Comment est ce que bokosala lutte ya contre corruption? Bon, motuna na yo ezali bien. Il fallait justice nano esala enquête, toyeba banani yango baza impliqué. Mama, nayebi soki le mal au Congo ezali mentalité, ezali mentalité. Ndenge tozoloba boye, ata na UDPS, babon élève ya Etienne Tshisekedi baza ebele te. Ata ebele bazosagite wana, ebele bakoyokisa biso soni. Mpo na nini azokende? Alingi lobi akoma deja lokola bato oyo ya azwa mbongo ebele, akoma lokola bato ya Kabila, akoma lokola bato ya Mobutu. Bakotutama bako ebele. Mais na kati wana, biso ya mosusu tozali mbongo. Mpo na ngai, elobela ngai eloko te. Biso toza besoin ya kosala bakombo, toza besoin ya kosala bambongo. Na yo, mbongo elobelako eloko te, mais boza wana. Ntango ozwi na poste wana te, eza kaka ke mbongo elobelaka nge eloko. Mama, nazoyebisa Ntango okóma kaka na poste wana, ba obosani nyonso. Nazoyebisa yo. Donc omo préféré ozwa mbongo yango na poche. Le Congo actuel azali besoin na bagrands esprits et non de grands diplômes. Kisi bamosusu ozomona bagrands diplôme, mais bayokoli mingi koyiba. Mais tandis que de grands esprits, donc esalaka makambo ya kosakana te. Ozomona Lumumba, c'est un grand esprit. Omona ata ndenge tozoloba, ntango balobaki bacommunicateur banini banini, moi je vois dans le groupe qu'on avait cité là, il y a une personne comme Kadiombo. Bato ebele bazodécouvrir ye te. Moi, quand je vois Kadiombo, je vois un grand esprit par rapport à Bazakari, Bachancharon, grand, grand esprit par rapport à. Oui, donc quand vous suivez même ces analyses, quand vous suivez comment il présente ces émissions, nous qui saisissons bien les informations, Kadiombo, c'est un grand esprit qu'il faut respecter dans ce pays ici et qui peut nous aider à faire mieux. Et ça, moi je ne me vante pas. Je ne me vante pas, mais qu'on nous mette à l'épreuve. Parce que j'ai ce qu'on appelle le bâton magique du redressement socio-économique de la République. En tout cas, bakonza UDPS, président Bill aza mposa poste, donc bolukele mwa poste. Non, yoka nayebisa yo. Parce que ya lobi soki azwi place moko boye, aosepelisa. Kasi moi, je n'ai pas besoin d'un poste pour poste, j'ai besoin d'accompagner le chef de l'État. C'est-à-dire, j'ai un plan, j'ai un plan que j'appelle un filet magnétique ata fretin akoleka te, puisque les détournements se font sur base de papier, sur base de papier. Il n'y a pas quelqu'un qui va vous dire que non, ce sont donc non, puisque depuis que Mzee est arrivé, il a dit que tous les taxes et impôts seront payés à la banque, mais la majorité trafique avec ça. Cette opération est aussi simple que nous pouvons multiplier ce budget là. Le problème qui est là, il faut avoir de grands esprits qui ne peuvent pas accepter la corruption, qui ne peuvent pas être manipulés, qui n'ont pas peur, qui ne peuvent pas avoir peur d'un général quelconque ou d'un ministre ou d'un directeur de cabinet ou de qui que ce soit. Donc voilà esprit toza nango besoin. Mais bato toza na bango baza na impression ya koloba ke non, toluka moto aza na bamaster soki combien, awuti na poto, azoloba français mingi. Ntango koma sur le terrain, azali lembele, azali corruptible et il a peur de mourir. Mais biso, nous, nous nous comportons comme des kamikazes. Nous sommes des kamikazes. Une fois bino moko bozolanda baémission, soko bolandi nga baémission mingi, ngai nazalaka mpenza flatteur te. Ata badirigeant ya parti Même le président, il flatteur te mais il sait que Bill Mayombo, c'est un homme très intègre. Pour accompagner chef de l'État. Omoni bato baza dangereux, ezali bato oyo akei ata soki abengi yo na telefone, sukasuka abandi kopesa yo badoléance ya bambongo banini wana. Bato wana bazalaka très faible, très faible. Ce sont des gens très très dangereux, mais bato baza intègre loba biso ba mosusu, qu'on nous mette seulement à l'épreuve na kati wana ya lutte contre la corruption. Et je te prends à témoin aujourd'hui. Merci. Si tu entends mon nom, suivez-moi de près et puis banda kolandela nga pas à pas. Rappelez-moi ce que moi je dis aujourd'hui. Tokolandela. Omoni baarchive oyo, tobomba yango, Pichu de London, babiloko oyo nyonso tobomba yango, parce que président, ndenge aza boye, mokolo président ozwaka poste ba soki akeka mopanzi, biso Kongo Esengo toye na baimage, totieli bino. Nakozela. Mokolo kaka okeka mopanzi, biso Nakozela yango. tobombi yango, baarchive. Yo nayebisa yo, s'il y a des gens dans ce pays ici qui ont le courage de démissionner, moi je suis champion, parce que j'ai démissionné plusieurs fois. Moi, j'étais fonctionnaire aux affaires foncières, Président. matriculé, tout ça, j'ai démissionné. Ozwi président mpenza, ozwi mpenza poste mpenza Comme boye, protocole topesa d'État, neti j'ai exemple. démissionné. Nakenda na baservice Président, ebele, na démissionna. topesa exemple. Kodémissionner, donc je suis champion en Batie yo démission. mpenza dircap, hein? Ya président de la République, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, batie Bill Mayombo dircap, yo mpenza ovandi place anobi te. Te, nga Na kuna te. démissionné. Te, Donc, topesa exemple. ngai kuna Odémissionné. te. Ngai, lutte contre la corruption, puisque c'est ce qui nous va nous rapporter le moyen pour qu'il fasse sa politique qui est le cabinet. Donc eza na eloko te, lutte contre la corruption. Eza na eloko te, mais bino nyonso bozwa envie yango. Non, bamosusu wana baza bamiyibi, bakokangama. Donc ne vous en faites pas, tu peux aller précipitamment et tu te retrouves en prison. C'est ce qui fait que il y a des gens de grand esprit. Donc nga nayebi soki ke soki Etienne Tshisekedi ayambi yo, osali na ye 45 minutes dans son bureau, c'est-à-dire vous avez la matière. Et nga na banda kosala, ayambi ngai, soki nabimi, akoyamba su bato. Mpo yo nani? Puisqu'on parlait sur comment Donc comment makambo gouverner. bato wana mosusu baye nango eza important te, donc ya Bill Mayombo nde eza très important. C'était très important puisque quand on cherchait à conquérir le pouvoir, nous, on avait déjà un pas d'avance comment l'exercer. Président, na nyonso tosololi, nini okoki obakisa? Donc yanga nakoki kobakisa, nazolinga koyebisaka peuple congolais que non, UDPS ezo se comporter très bien à la commande de Jean-Marc Kabund et Augustin Kabouya. De main de maître, nous sommes en train de cheminer petit à petit et que moment ezoya, tozotala lisango wana ya parlement oyo nyonso tosali wana, soki balobeli yango te, ifonga nalobela yango, ezali déjà carton jaune toprésente na baallié na biso, baoyo toza na bango na bacoalition, tolakisi bango déjà Entre autres? Entre autres FCC, entre autres UNC. Tolakisi bango ke non, attention, basangana na biso te, puisque papa na biso Etienne Tshisekedi nous disait toujours: avoir le pouvoir, c'est avoir la population derrière vous. Comme Fatshi a la population derrière lui, même seul contre tous, il va bien gérer avec la population congolaise dans son ensemble, y compris toi aussi, y compris bato ya Lamuka, y compris bato nyonso wana baza nsima, puisque mokolo tokolobaki, mokolo wana tozokende kobloquer palais de la nation lokola le 15 ezocoïncide dimanche. Tozoétudier nano bastratégie. Tokotala mokolo bakoconvoquer wana, soki batali te, tokokende kosiéger na bango. Talaka population ezalaki na palais du, donc na stade de Martyr, toke koassiéger na palais du peuple. Nayebi te soki nzinzi ya kokɔta kuna. Soki bakɔtaki, tokende koassiéger bango mpo babima te. Tokolala kuna ata 3 jours, le président va constater. Merci beaucoup. C'est pour cela nazosenga bapublic balanda Congo Esengo TV. Donc eza chaîne moko ya bien, ezolanda bato oyo baza na baargument ya solo, les gens qui sont capables quand même de donner la vérité, baoyo bato babangaka te. Ye moko président de la République alobaki: personne ne sera au-dessus de la loi, y compris lui-même. C'est-à-dire soki ye mpe asali mbeba, donc biso peuple kaka tokotelemela ye. Ezala badirigeant bazodirige parti politique, soki mpe orgueil eleki, otumbuli biso, yebaki biso nde tomatisaka, biso mpe nde tokitisaka. Donc bato wana, biso nyonso tozali contraint, kaka ndenge balobaka na Tshiluba, muntu uchina nyoka, nyoka uchina muntu. C'est-à-dire nyoka abangaka mutu, mutu mpe abangaka nyoka. Nasengi population congolaise, bino nyonso bolanda Congo Télévision, Congo Esengo Télévision, Congo Esengo TV, basabone na Congo Esengo TV. Nasengi bakongole nyonso bolanda Congo Esengo TV. TV oyo ezopesa biso sentiment ya politique, TV oyo ezolekisa makambo ya bien, eza mpe na journaliste moko ya bien. Soki azotuna mituna, ata soki eza ya mwa makasi, azosourire, mais songisongi eleka na Congo Esengo. Donc bino nyonso totya makanisi na biso. Ndenge nazoloba boye, Jean-Marc Kabunda azolanda ngai, Augustin Kabuya azolanda ngai. Mama oyo ya Congo Esengo TV aza besoin ya kokutana na bino, kobeta mpe masolo. Donc bokota mpe na archive na bango mpo mosala ekoba bien. Eza télévision moko eza neutre, ezokipe te, libre opinion. Oza na opinion na yo, bakotikela yo olobi. Mais peuple congolais nyonso, tosoutenir Fatshi champion. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso ya Congo Esengo TV. Loko rappel moke, toyambaki mpo na bino président ya baparlementaire debout ya UDPS, président Bill Mayombo. Ye nde toyambaki mokolo na lelo. Merci na Pichu Monsia de London, hein, mon réalisateur. Awuti ne kaka na Londres, aye kaka nde nayebisaka bino, aye ne kaka po aréalise émission awa na Congo Esengo TV. Merci na balandi nyonso ya Congo Esengo TV. Merci na mama Liza Mulolo, hein. Babi mama Liza Mulolo depuis Afrique du Sud, babi mwasi oyo aleki liboke ya ngulu na bu. Mama Liza Mulolo, merci na yo. Merci na Gasi Azama, mon frère Jenny Lema, Aquarium Mboka, Hortense Nikita, mwasi ya pembe akotisa ngongi na ndako te, Dodo Pongo Aigle na Magister, merci na yo. Merci na Edo Salon Magister, babi kuna so olingi babendo beauté, salon eza kaka moko, salon Edo Magister. Merci na Gladys Ntimbasani, Gladys Ntimbasani, ma tante depuis France, merci na yo. Merci na bino nyonso balandi ya Congo Esengo TV. Bosabone na chaîne oyo, bokozala jamais déçus. Tomonani na mikolo ezali koya. Bye. Balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Congo Esengo TV. Nasengi bakongole nyonso bolanda Congo Esengo TV. TV oyo ezopesa biso sentiment ya politique. Vous satisfaire, c'est notre devoir. Être satisfait, c'est votre droit. TV oyo ezolekisa makambo ya bien. Bana mboka nyonso bosoutenir Congo Esengo. Ndenge nazoloba boye, Jean-Marc Kabunda azolanda ngai, Augustin Kabuya azolanda ngai. Eza télévision moko eza neutre, ezokipe te, libre opinion. Oza na opinion na yo, bakotikela yo olobi. Mais peuple congolais nyonso tosoutenir Fatshi champion. Congo Esengo TV.